Saratola TV. Très bien. Parce que ça l'a passé, comment on a Bastar na biso, Baliwa na bango, les Arapenza, Kitoro Mingite. Saratola TV. Est-ce que Bastar na biso, bah rappelé que lobby qu'on succès aussi là-bas préparé pe vie na bango moussous. Succès à éternel, t'es si la ka. Nzambazara roulage t'a dit. Ah oui, hein. Saratola TV. Comment bato mbaboni botikala ba matoliste batako senga tibo kufa na sama bele na tombe na yo basenga basengelela o na cercueil basenga tout non c'est pas bon t'as dit c'est pas bon. Voilà. Saratola TV. La chaîne qui assure. Voilà, mesdames et messieurs, Bandeko Balandia, Saratola Télévision, Bandeko Balandia Top Media Télévision, bonjour, Nzambe, Azalana Bino. Nakanisi lelo ko comprendre que température ya émission oyo ekozala ndenge ba température ya ba émission nyonso ezalakate liwa e frappé lisusu moko ya ba comédien ya mboka na biso na kombo ya maman Mireille mais les intimes ba bengaka ye Mira Yesa oyo maman a œuvré na théâtre à Congo asali musale belé ba maman ba kenda sango en tout cas bazali ba génération ya ba maman na biso ba maman na biso o bakenda ba maman Chako ba maman Mindondo hein, si je m'abuse pas donc baza pena ba maman basali ebele na théâtre à Congo mais liwa na ye ezui bongo na mboka Congo te ezui juste pas ya ba voisin na biso bandeko na biso ya Angola kuna kasi na Angola bisika akufeli makambo ezali ebele makambo asomo tozo koyoka ke il paraît mobali mutu abomisie côté musus ono ndeko mutu leki ya mwasi mutu donc abomisie côté musus o muninga na ye o baso kobenga na kombo ya Nenet o na kolinga ko confirmer parce que jusque là nous attendons cette dame atinde la biso ba preuve o donc alobaki ba audio message o dans le baki poto lo kwa moto diffuser soit atindinde à partir de là on peut ko certifier makamusus mais awa en tout cas, beaucoup de ba audio ya somo o mama asalaki avant akufa ba audio ya somo ba message oyo asolola ki na bandeko na ye message oyo atika ki et j'en suis sûr aussi beaucoup comprendre na ba audio oyo cause ya liwa ya mama na maladie oyo ememiye na liwa mukolo mwalelo. Je serai avec maman Saratola, vous savez moko ya ba mamo yo ba sala kapé musala na engumba Kinshasa awa na Sarat télévision kuna tokozala na to sala analyse ensemble na une façon de vous informer mokolo mwalelo. Voilà, je dirais un grand merci à ma maman Bijou Ketani, maman 90%, en tout cas maman Bijou 1000 respect maman, ça me va droit au cœur maman, que le bon Dieu vous bénisse encore. Ça me connaît belé papa Pascal Leka, donc Jean-Pascal Leka en tout cas le président de tous les Congolais au Baba Vivaka kuna communauté congolaise vivant na Liège Nzambe Apambola Bino. Un grand merci à maman Zozo la Cour suprême Mopanzi à papa Noé Mavakala Nzinga le big boss Nzamba Zalana Bino. Un grand merci à maman Deborah Lubanda Kilo ma mère à Calgary, maman Deborah en tout cas. Encore une fois, Nzambe à Pamoula. Félicitations pour cette bonne nouvelle, Nazwaki. Un grand merci aussi à maman Émilie Seti Maïnga, moi si Nzambe, c'est-à-dire maman Émilie Nzambe Azalanayo. Un grand merci à Bertin Konde, Mbongwa propre. C'est-à-dire Mbongwa propre, l'infirmier clinicien Moto Alia Kanabat, Moto Dazala Kanabat. Merci beaucoup Nayo. Aurélie Mafuka, Yaba Aurélie, que le bon Dieu te bénisse encore une fois avec toute ta grande famille. Aurélie Mafuka, Olinga Bongo. Elle s'appelle Maman Dinana. Nous attendons son prochain film, hein. Jusque-là en tout cas, après ici, Dosengana, réalisateur, Abengela Biso Maman Dinana, une façon de avoir information pour nous étaler mon salanae. Je suis mieux au Koluka moyen au côté en contact avec Maman Dinana, toi les prochains films parce que Belé, commis impatient, a besoin de film Oyo et Kobima après film au Poussa. Belle Vie Télévision comme d'habitude, nous sommes au-delà de 223 000 abonnés, c'est grâce à vous. Film Nabino Yakitoko, na combo face à face, lobby 4e épisode et Kotaki. Ah, tout la bino ba extrait, l'intégralité, allez suivre ça sur Belle Vie Télévision. Je suis tous autres vidéos et puis on se retrouve tout justement après face à face pour tous Maman Sarah. Merci.
Saratola TV. Yo quand même kana héritier. Yaya. Muto a boma kinzoto a travailler ka luka ki asala biloko. Po yo tika nango. Yo pe boma nzoto luka yo tongo bota mona tika nango. Yo to ko mi benga héritier. Za mwana yo bota. Eso pa o bato ba seka ko. Essa pipi le sili. Yo ka réponse. Toke. Luka na ya obweta. Yo kero ko. Yaya, yo mano lo banzabe. Ce n'est pas maman, non, ya mupanzi. Aza va publier mike. Merci. D'accord, c'est bon. Saratola TV. Voilà, de retour sur ce plateau, mesdames et messieurs, Bandegonion, so Bolinga Kamusala, Bisoto Salaka, j'en suis sûr, vous c'est Pelite. Et ça, n'a justement qui est exclusivité. Allez suivre ça sur Belleville Télévision. Il y a des conseils, orientation, message à bien zali. Nous allez mayangwana. En tout cas, il y a certaines choses où peut-être yo comprennent la entourage, na famille, na vie, na yo. Mais en suivant ces films, au coquille qu'on voit quelque chose de bien. Elle s'appelle déjà Maman Sarah, oncle Dago Vicente, Ata et commis mes téléphones ils ont sonné des oncle poto yebi place comme laka na maman Elve et Bara dans Zambazala Nabino. Je suis Miezi Asepeli. Sarah, bonjour. Bonjour papa Tadi, bonjour Nabatunia Stubaolanda Biso, tata po ifapeka to bambote na ebele place ozali. Ah oui. Bambote na Amelia Mouiba, la private de Orlando Domingos. Na pesi mbote place ozali, bambote na maman Gina Amatu. Mote ma papa Aaron Amatu babi faye mobimba. Batiki na bango Dubai, baki na bango Kenya. Baki na bango Kenya. Donc bambote ba bon séjour na bino depuis Kenya place Boza. Et bambote belé na Jenny Beta industriel Mama Barange, moi c'est Pembe honorable. Pourquoi papé na président Charles Tamboy, un grand merci à toi, un grand merci na papa Eddie MK Dalia Onyema, moi aux États-Unis, un grand merci à toi. Un grand merci na Eliezer Kanou les banquiers mon fils na zomono toi de na Congo. Na monote olingara so ke Canada prena comme lukayo ya kanana pour ça monao. Et pourquoi pas na Sarah Abouele de Bobouchab également de Bobouchab yo posa na Kisasa ça là est forte monana. Un grand merci na Sele Kike la Rose Bonga Edwige Yabakalala Edwige Yabakalala Sola Malasi na ole na kombo nao. Pamela Kabea Wetu, un grand merci à toi. Un grand merci à Batou Nyos Obo Sabona na Saratola Télévision et puis na Top Media Télévision. Yom tupota la biso mona botala rana obiso sepelano na biso. Mo sabona na ote. Pardon, kinde ko s'abonner et aux alikamo ya malamu. Un grand merci pe na l'homme selon mon cœur. Place à Tali Papa Diego. Papa Diego Militos. T'es migolo comme Papa Diego Militos. Oui. Un grand merci Nayo. Ingénieur Josué Miezi. Babi Mikolo Topema na hôtesse de l'air. Kasi ate na moni hôtesse de l'air mo qui azwa pilote nde. Azwa pilote. Azwa pilote ngwa kuma poudre air nyonso. Mbebo papa na sima caméra mbebo donc ngana ko dédicace ka les sous je souhaitais pour I dédicace is you is devenir is tête de grossir is grossing you coming you linking is a hostess you is not beauty is petiki non pas cola, is petiki, is poudre. Is petiki. Petiki. Is powder. Is petiki, is powder. Is visage. Is visage, is caching, is derrière, is camera. Because sha. Ailinging is hôtesse. Azwande pilote katundi maye. Hôtesse ezamoki. Voilà, Maman Saratola. Bonne santé. Ouais, santé, ça va très bien, papa t'a dit. Ça va très bien. Par la grâce de Dieu. Na mode kaka robe, femme africaine. Mikolo na lingi na ba robe. Et ton ami moi trop pour na moni au sali au balancer moi trop na ba TikTok na ba nini. Ouais, robe pende ton ami parce que moni moi si moi boy pe ça bien.
Oui, que ça la c'est grande dame. Ah oui. Moi c'est mon pena so na taille bien taillé là on y a ti robe dans on a bisou souka. Et ça na qui femme africaine. Ngana ebaka voyage moto kendaka na bombi kombo na e. Oui que mutateli misa na ndela tekele robe ndele. Apese ka robe alati. Robe na soka ya maputa. C'est trop cher. Donc, après ça, $100, après c'est qu'à robe ou ya lati. Qu'est-ce qu'on a mis tout l'angabi au barosé chrétien, te batra science te. Comme il a pas mutala tu so kanga ma pesa o to kota na boutique mususu asomba il a ma mususu. To kota Burlington asomba la ma mususu ya baxi likola apese robe. Bon, le roi pedaki mundele ya mona kango za grafte menet biso na Afrique. Or ngapé nakatote. À l'époque, quand je faisais la Chine, Nazaki na copie à veste. Ngape na teka veste bongo. Nanzoto. Na teka te nanzoto. C'est-à-dire, ba femme moko mi balé ba landa ngabe na. Ba telemisinga ba sepela na ndenge nga na la taka do jour ango. Ba lobi non, mi bali na biso fo balata ndenge yolati. Donc kaka oyo marque oyo kaka biso toza pe na besoin nango. Donc j'étais obligé lokola na uta déjà Chine na sali commande express pour na bango. Ba tindelinga ba veste wana na ke na tekeli bango ba sepeli puis voilà. Donc to combien peut côté kango. Donc na cadre business ça passe. Oui, ça passe en tout cas. Ngana eba na teka na li papa. Sur le plan spirituel, mais c'est normal que client soit un businesswoman, tout la soirée, parce que la majorité est pas nabino ba maman boana ba business et belé bolataka bosalaka promotion indirectement ya bia non te kalanga sara na lika robona oyo lati na otlongolango ba tena pressing na teki mais ce qu'on vit à makambo na réalité to comme mona na mukila lelo ta dit ça nous permet plus donc so c'est peine na robe na lati so mususu nango ezata en tout cas je suis désolé moi to teka ezate bon loko pe bango bazena bango ba mindele et tout lien ezana ngote à mon eki bon tekela inga pe na bisi ya tekela na oya se pe na ngo tekela na oya ngo promte ya se pe na ngo ka bongo tekeli mais zaka nango normal ngana na camera na nga mwasi junior ba ometu nadini ba ometu na pese mbote akenda feti mo ya mwasi mo pa mbongo na range na webi kazonga azonga na range te azonga na taxi express je te dis ezaka anniversaire tanga komi range a sika ya kano ya pembe ezaki 2018 si je me trompe pas aya na range wana moi ça na ko samba na e lokeza anniversaire danga range fotika bakota fete sala malibanda bakoti na salon ye la fille na mbala la fille moi c'est dans lingi ka arrange nao tekela biso ya moteki nadina moteki mituka biso to bateki mituka na ko zonga na taxi même ata na moto abengi ka mobile na ye papa papa bakanga minga bazana besoin te arrange o ba pesi combien atali plafond o ba chelie na plafond o ya te que la arrange na marché et les kili kolo mobala bizwa ko réfléchir coup des fois batangile makuta sur place et tikalina contact na pesi bino na o réserve asisa ikutu fetite abengi ba mo taxi na ESV azongi ndako voilà azongi makon ezalaka nango mais vu que ya ba réalité to komona pona te ke loko na nga moko ya nzoto eza mo passe on fait plus confiance aux gens et aussi ezana ba biema mususu mwasi alati yango pour n'importe qui a telmisé na nzela pour aborder ezaka difficile. C'est-à-dire ezana na bilami susu mwasi so alati pena pour mobali pena telema apusa na pembe na ye azana ba réserve pour azo banga même pour donga pusana ça rend le femme responsable. Voilà nzambe asunga bino bokota en contact avec maman Sarah bokozwa babilamba wana nyonso maman Sarah tolali tolamuki et beti lisusu na mato ina biso lokola kake sango ya liwa ya mama Mira Yesa yo ozula ki sango wana ndenge ni mama. En fait, ngai amona quand l'aura buzz na ina ba course belé mais moi sur la côté Facebook la moni ba publication o isa ba buzz très bien isa ba buzz mais après na yo ta la ba vidéo tango yo bima ya morgue
Nandenge bazo finga mbali nae. C'est vrai, c'est vraiment Koufiko. Très bien. En tout cas, premièrement, on a présenté ma condoléance dans la famille artistique Mobimba. Très bien. Condoléance est belle dans famille biologique nae et puis ainsi que na ba relation nae. Ngana mona ki on le quoi buzz mais après tant on a eu mona ba vidéo ya morgue, ya batuna Luanda, ne bazole la bazoloba. Je me suis dit ben en tout cas Nzambe azu molimo ndeko mwasi akufi et puis si passe na famille et puis si passe na ba relation et puis si passe na ba fan na e bato bazara ba fan ngatinga zara fan na Miraisa à l'époque tant bazaka si a tout la na Miraisa si a tout bah ça la succès si a tous les Miraisa nem peut-être qu'il y a na bato musu ba ça la succès ndenge couple na mi balé ara na succès couple wana ça la succès suka na couple si a tout la na Miraisa donc à l'époque, ils avaient dit tout la Miraisa Koko Bilali, Koko Bilali moi ça la papa Miraisa Zandoki, donc c'était un peu pareil. Donc ça là n'a pas si na ki fan nae tant azaki sur scène parce que atika nae déjà théâtre. En tout cas tant na ki sauna na mato inanga na weka gloire à Dieu parce que mon colopé m'a permettre ata liwa mon côté liwa batamuki les arayanzambe pezalara mais soki nzamba tiki okufa soki okufi na liwa batamabo ya mokili c'est que yemo nzamba permettre pas ko arrêtango très bien donc na bika nzambe mo alinga akufa. Très bien, voilà. Maman Sarah, tout kota siko malé mena sujet mais cette question en tout cas je veux poser yo ngo pour na kosala moi analyse moko boyo. Aujourd'hui nous constatons que beaucoup il y a ba vedette nabiso ba sala succès lobby lelo liwa na bango toujours ezokozala ozo komona que cette personne vivait dans la souffrance na misère azali na eloko te à part kombo na ye odonga sala ki lobby peut-être kaka moi 5 6 bilamana valise ou 3 4 valises azana ngona ndako ezala ka dia nini ba habitude ou presque et pas ya ba vedette nabiso nyonso mama Sarah. En fait au moni t'as dit le bango na maman pela oui. Si je me trompe pas monde totalara boé il faut ko préparer atterrissage oui. Ah oui. Il faut ko préparer liwa pour ba ignora que liwa yaka ezalaka oui te liwa ezalaka yaka pe za na tana ngopinda ke liwe ah je sois quand on porte et en attendant on pensa que liwe yaka pena liwe ye bena oui okoki ko échapper ngotato baki na osa une semaine on bando bima suste pona kufana ngate te atana kana mbetu wana atoza na ba garde du corps apoya na aleki ba garde wana nyonso ba a frappé yo. Très bien. Parce que ça la rapasi comment on a bastar na biso baliwa na bango les arapenza ridicule il faut ka yo kama mabebi ma asala ki azongisaki na suka nango net na mona vidéo mo ba lo ba morgue ba cheye suka hôpital wana eza batu ya sida batu ya tension donc eza lokola ba sanatorium na biso donc ozomona ra que makamba bien pneza la raté na suka nango cotisation et loko boy sala ki zongaki est-ce que bastar na biso ba rappeler que lobby kuna succès ko aussi là-bas préparer pe vie na bango mususu succès est éternel te si la ka nzamba za roulage t'a dit ah oui si la ka donc tant o nzamba pesi ataliseli yo mandoki donc profiter nango parce que comme à part peso mon kongatali c'est pe batu voilà nzamba za juste za pona batu mutu morote apona batu tout apesi mutu na tourna na tana donc ngana oloba que bandero na biso ba comédien bazwa ka conscience ba ke à part cause à la star eza na vie réelle mo rezela bango ba assurer ba santé na bango ba assurer avenir et puis ba assurer liwa na bango pour liwa pe ba assurer ah oui bah oui sinon suka nango ezala kaka cotisation biloba loba tche un hôpital mabe corps eumeli tala diana a se retrouver na mboko Pointe Noire nazo ya pe wana donc question na vraiment ezali donc tala morgue bachaki ye koto fo batinda mbongo cotisation et tout donc tout ça là
et c'est ça pena bien te cause la star eza synonyme on matoliste te to mobola to senga kaka o senga ka o dépendaka na o senga non il y a un moment que au comme star o senga ki pe o tiki pe o senga très bien parce que ça to bitola na ba histoire ba fallu au mona qu'à l'époque ba defa ba pantalon ba defa bilamba ba defa téléphone pas ça la clip ba defa ba mituka mais il y a un temps tant nzamba fongole li à saisir l'opportunité voilà alongo lelo ko na mnoko na ye comment bato mbabo botikala ga ba matoliste batako senga tibo kufa na sama bele na tombe na yo basenga basengelela o na cercueil basenga tout non c'est pas bon t'as dit c'est pas bon voilà c'est ça en tout cas nous devons faire un effort malama tabalo bake bateka kinda kuna ye basali funérailles na ye c'est tout ba bimisi mbongo na banque ba bijou na ye yango ekundi c'est tout en tout cas les artistes de fois na lobaka surtout les comédiens na mon avis na bango scène et belé ba koma ko memango ti na vie normale et belé ba koma ko vivre ba vivre na ba gag donc comme si on était dans un rêve vie mon boya malonga et na rolamuka je me retrouve makamunyo so donc ezaki on a rêve ezali ten boy na vie réelle or vous travaillez, c'est un travail où ils allaient vraiment noble. Mais Sarah, impression, Nini, impression na yo ou bien Lilobano et Kozala Nini. Aujourd'hui, la majorité des comédiens, oyo bakenda pe poto, bakenda ba pays africain awa. Souvent herbe bazalaka na maladie ou bien bazwaka problème. Et comme à question, il y a ba SOS. Ezalaka di ya quoi et baba voyage wana bakendaka ko sala nini pe ezalaka pona nini balingaka ko fanda na bamboka na pendant que bayebi ke vie na ye artistique po ezwa mpifo na kati ya mboka o azali na Kinshasa nde ekozala de lokwa malamu. À l'occurrence, maman nabiso oda utaki kokufa na point noir ezalaki benda bika awa ba papa elombe baba sala fort maman nabiso pedo utu kokufa siko na Angola nous apprenons déjà des choses bien que c'était hier mais lelo déjà to la mukina ba makamu susu au moni tadi na lobaka boy bato ebele baki maramboka oyo pona pasi abimi abosani même que na Congo awa Aza artiste. Très bien. À quoi travailler, à émerger sur le plan artistique. Artistique, oui. Alors, vu mon thème ma bé à communauté na biso ba pesa rapé bande ko chan, c'était oui. Kobi Makongo kokyo lukalibanda eza mabete. Oui. Mais tango bimi awa nazaki chroniqueur te. Yangwana. Tant on s'est retrouvé par exemple en États-Unis, il faut continuer na musala na côté lango ba formation, na travailler, na zala na garder statut nanga ya influencer Saratola. Très bien. Mabe abandeko na biso ba congolais. Ngana lobaka ebele baza ba journaliste te. Ebele to na ba na YouTube ba chroniqueur te. Ebele baba musicien te. Très bien. Yebisanga musicien oyo aozwa musique locale talent na ye ya vie. Landanga bien. Est-ce que bako meme poto akimi atikali musique pesili? Jamais. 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 Wana comme batabongo baza ayaki musique pona poto maka poto. Poto, oui. Azaki musicien te. Potanga kokisi rêve na ya komi poto. Aseni? Nakimi. Ndenge mona ba comédien apparemment musalo basala ngo po bazwa mibali. Ah oui. Ba mema ba excusenga et la vérité parce que la majorité so ba longwe Congo ba ke poto batiki. Et puis continuez. Et là que memi e poto eza ki théâtre. Continue ngo kunat. Kuna ba comédien ba te na poto. Bazali. Continue kota ba formation comme sango world. Au combien suivi international monde entier ba motala. O uta ina awa. Donc et alors mutu mo azaki chroniqueur awa et bela ba chroniqueur ba uta awa ba kenda pe poto batika. Non, c'était quoi le but? Continuer bandeko ba travailler lelo. Ba ba comme ba combattant. Ba msuso bazo continuer lelo ba sali même na ba plateau na poto. Félicitations. Ezaki mutu so aza na poto pas se communiquer après sa formation na ça c'est qui passe mais le l'autre comme na ba plateau ba comme pe bato bazo le cadre ba plateau bazaki na ba objectif que ngana kufa journaliste. Très bien.
ba comédien ou tu peux exemple mon bien Diana Zaki a un succès comédien à quel angola tika ipwani na point noir fallait continuer il fallait créer un groupe on a travailler à tiki Kinshasa moté mama be batela ka bato ba poison ba linganité ezama ya on a pesi exemple so le longa na bina ki États-Unis na ki ovanda na kyoko bana musana nga parce que dans l'ingango très bien non ça lango autrement en changeant ma forme dans l'actualité je suis présente ce que c'est comme il y a aux États-Unis na tika pe musala but n'angeza kini au komaga America après et s'il sans position yango monaka tant bakendaka na bamboka bapaya ba abandonner misala na bango ba s'embrouiller à l'état okufa to comme senga ba SOS or elle pouvait gagner beaucoup d'argent ni banda mboka na musala wana na kumbo déjà c'est ça là maele wana ezate très bien kobima libanda mboka eza mabete bato baoki mapasi bato baoki ma misala ezate ba opportunité ezate bato pe mitema mabe leki ah tamie na bora na ngunda na ba étranger na travailler na bango mais pour ni temps beaucoup ma pas étranger vous travailler na ke musika te soto zui Deborah Mutundi oyebi Deborah Mutundi ce nom me dit quelque chose oui leki Barbara Kana oui a journaliste na Canal Plus a travailler na Congo te Deborah Mutundi a sala succès na Congo te et pas avant na Côte d'Ivoire ah je vois ah Deborah, oh, Nabosana qui écoute. Nabosana émission na nini recevoir souvent de grandes dames. Est-ce que na Congo, au Tkala ko eba Deborah Mutundi a eu succès bimeline na Côte d'Ivoire et elle est mieux aza respecté na Côte d'Ivoire. Oui, mieux côté même na Canal Plus. Et puis bien salarié na Canal Plus. Aza na ambition. Yango ne memi côté Canal Plus. Et puis aza can audience hein. Azo est vrai wapi na Côte d'Ivoire na mboka bapaya. Ce qui a monté mama beleki espace ezozalate. Bima saka transition bima na ona ki congolais kota pa batu mususu. C'est tout. Mais tout en respectant nzela ka ya musala na. Ya musala na yo o changer ngote. Nga na ko changer ngote nga so na moni ke ana kena ngina se collaborer na bata Côte d'Ivoire. Na tika na statut na journaliste. Po e ambongo. So za comédie tika na statut na comédie. Très bien. Ba ini edo ba mwana mboka batonga ba villa na ba États-Unis ba vana na États-Unis pour ani ba garder statut ya ba fille ya ba acteur na ba actrice et puis à chaque fois so production za aux États-Unis à Nigeria donc il faut tourner pourquoi il y a des sali qui est il y a des sali à vendre aux États-Unis il y a des sali à somba ndako aux États-Unis il y a des sali notoriété na esco tika ngondeni. C'est ce qui tue beaucoup. Il y a un moni, atterrissage à bas comédien, et Zaraka Mabé. Voilà. Maman Sarah, au to soulever Elo Moko, constat Moko pe touti ko sala, quand ndenge maman a koufi, on nous apprend que maman a comment qui déjà côté cané théâtre moto a tiki saye mobali. Parce que dans mon pays, un exemple de Utu Gozoa, et Belé Herbal, qui n'a pas eu mobali, à mon locola, oye, à quelqu'un qui a zui. Et s'il est à zui, maman yope, toyoki qui mobali muto atiki saye, théâtre et aussi cause, il y a liwana et allait provoquer parce que le même mobali a katisi dans nos vies professionnelles et puis aussi a yeko kata vie naie sur le plan normal boy. Aki réaction non et cause à la ni maman. Au morning na loba eloko moko soki mobala lingio. Wana pena osenga na bande on abisa mibali et la cité que son mobile a katisi musala linga côté te en tout cas kilelo moi si faut travailler mobile faut travailler ah oui ki kala na biso nde ezalaka ba mama biso mona papa kenda musala mama azalaka na bana na ndaku abokola bana c'est tout mais lelo c'est pas comme ça vie ont changé technologie ont changé vie ont basculé évolué
lelo kute koma papa osala mwana osala mama osala kapo a misala ya pasi adasa na ngana États-Unis osala très bien misala ya âge na ezale osala omona la papa ke musala mama ke musala bana pe ba ke misala tout ça c'est complété tout fait nombre on se comprendre au moins moi si so pas ça là ka azo sala épargne ka na ba danger belé na mambo belé oui na mambo vous allez épargner parce que vous allez focus na makambo na musala na business o ya zo sala comment papa yo kuti moi ça zaki actrice acteur o eko comme ça bino ba milliardaire na vie o katisi yango kabo pas comme là au sindili entre tayo kenda musala pour ani koto na mibali baza égoïste batu ba bosana ke tant to kota bana classe to lo bate ko Brian yo kotanga te adasa tanga to adasa yo kotanga te Brian atanga po Brian nda bando bokola mwasi na bana pour ani to lo ba bongo te Minerva to futa adasa to futi Brian o futela mwasi na mobali Adas a eu diplôme, ngana eu diplôme. A commis licencié, mobile pas commis licencié. Ce qu'on dit na musala, licence ya moi c'est fa nanda kuka mobile na travail. Non. Conception ma bé. Non. O isa comportement ni. Donc moi ça eu diplôme na za na savoir, za na ba capacité na talent za mbache na mtu na na vie na e. O eko bongisa vie na e, yo etufango parce que yo ndo za mobile o salaka. Je suis chef de la maison. Tala lelo ini edo. Atongi bandako combien? Combien? Est-ce que ini edo asa sunata ya lobana mobile ni na bezo sombelanga bijou? Elle n'a pas cette... Baloba mbonga mobile ezala kasu kal mobile akozo apesi. Mais est-ce que ça sunata ya otungisa mobile? Au moins quelque part équilibre on est ko ça pe que moi ça za faciliter sunga famille na e. Mobile pas na facilité au sunga famille na e ndo mona ba couple bongo ba problème aux mingi te ah oui mais so ezalaka mobile mutabimisa mbongo sko poyo ya osenga ya pesa mama no mbongo akisi oyibi mangala combien okatela et puis c'est des fois c'est ridicule maman za maladie donne-moi l'argent je vais aller payer la maladie Sony reste pas maman ezate reste pas famille za wapi vous comprenez donc ba mibali oyo bazara soka kuta moi ça au sala théâtre atixie ki théâtre pa vandaka botarana ambali mabe parce que musala oyo zo sala et le romo tezo assurer que bo réussir nango très bien tika pe moi ça attenter pe chance tous les deux côtés bozo tenter chance au monde pe côté moi c'est ça nini et mati mi ba le belé à poto ba fandisi ba grand actrice na bandako ba tixi bango cop mais les gens se disent aussi que non la majorité ba ka sérieuxité sur le plan il y a couple yango là ezalaka moko ya ba occasion oyo et ça la ka été bazala exposé pour bien faire ba makamuna bango ya ki sérieuxté yango monaka pour na ko sécuriser libala pour mobali azala en sécurité baba luka non lokola yango muto memaka yo la Bible nous dit loboko ezo memayo na mabe kata yango pe il faut couper wana moi réseau ebi poani bande kona biso aba star la majorité babalaka mibala poto bazaka na mibala poto la majorité oui mibala nga poto pe batuna na Kongo mibali bazala te ba mituna kati siko ya okanisa nini talelo bazaka na ona mutu moi sio tolingana na na téléphone na facilité na coucher na na Kishasa na coucher na pe na facilité donc na na pété sko soki nga na kotisi na ndako ke na komo tika ye a continuer théâtre mutu msupa yo linga isusu na facilité a coucher na pe na facilité tamie not parting, not turning is the ear. Is the ear you cutting? You cutting is cop. Yes. Ndo monaka, ezaka manque confiance te mezara. Coïncidence à relation. Donc bah légèreté moi boy laisser aller. Légèreté ba kuti pa na bango et ça permettre état tika sous moi ciné na kati ya théâtre. Pour azuer na légèreté. C'est ça le grand problème. C'est bien réfléchi. Yango mona ezaka so ba lingani. Yango plateau sara écrit la biso ka ba problème. So alingi moi si bongo akena e poto tango koma na poto plus question. Cutting couping. Plus question ya ba théâtre parce que yé alingaka on a télévision kaka.
ndenga monela ka ndenga sepela na mibali misuspect botala yo ba sepela peut-être prêtre mo doza na makambo ebele ko lekanga mais eza na sens te parce que moi si wana okati carrière na ye oyebi destin o nzamba chela ete na vie oyebi destin o nzamba chela ete na vie mokati carrière na ye peut-être yenda linga sunga couple peut-être yenda linga sunga famille peut-être yenda linga nzamba tombola mtaliboso pone to zanga boye nzamba ko tombolo liboso nanga nzamba ko tombola nga liboso na ka selon la bible nenge komama pona destin skoyo kati carrière na ye po botela ko bana poni bayini edo na mibai na bango baza chelero. C'est ça la question. Et puis bango bazana ba basia ba gouverneur. Ba prêtre bena do ceinture, ba prêtre. Ba basia ba millionnaire OK mobile neso alobi tika atiki po mobile za millionnaire a politicien. C'est ça Sarah la différence on na monaka. Ezana na ba vedette ya ba mboka misusu okoyoka ke mobile ne azalaka Moutouboye, ministre, mobile ne azalaka cadre boye. Mais chez nous souvent bandeko na biso basi okoyoka ke Jona ye azala saper moko boye Jona ye azala mwana mwa bwa poto ayaka mwa mingi Jona ye oyoka na ngola mutu moto alata ka ba bijou mwa trop Jona bon, en tout cas na yebite et puis na suka pe o komona asili sina ndeko nanga valeur batata mwa sia bana nanga. En tout cas je dirais aux hommes il n'y a que le bête qui ne change pas. Mais moi, si aux qui n'a facilité, peut-être c'était ton temps. Peut-être que c'était la seule manière, le seul moyen que les bon Dieu a utilisé pour faciliter les cas. Mais ça ne veut pas dire que c'est comme ça que Ndekwana a continué à cause là. Lorsqu'on aime une personne, l'amour c'est accepter l'autre ndengeye azali, kolingaye ndenge azali, kolinge lokola yomoko. Et non seulement parce que na joué na facilité, na kopé ça y chance te na otika ye espace te ya kosala makambu na ye, na ko accorder tenter pour est vrai na kati ya mosala na ye. Le femme Bazali Bato Oyo, ceux qui ont eu décision sur tous les plans, en tout cas, vous allez sentir que rigueur et kozala, makambo malamu et kozala, parce que une femme n'est pas n'importe qui. Moi si azala kanzambe, parce que Dieu c'est l'amour et nous retrouvons l'amour dans la femme. Nakatia moi si. Et c'est la femme qui donne la vie, c'est la femme qui donne naissance. Une femme, il faut qu'elle travaille. Yo pekisi moi c'est ça là. Po yo moko sala ya comment manipuler na facilité dépendant na yo. C'est ça la mauvaise foi. Mauvaise foi. Mi ba lebele biga moi soit comment ça là comment somba poudre, comment somba perruque kabelo. C'est que aluka mo to kokana ye nanga. To koma bandenge moko et puis banda ko s'opposer nanga mais ceux qui kaka ngam na sombela ke kabelo ngam na futela mama nenda kuna sala Kenya sono manipuler te. Siko mobile amira eso pekisa moi ça continuer la vie à qui théâtre. Mais il paraît, entre guillemets, au commun Kobima. En tout cas, cette émission, Tokomi largement, na chrono, déjà 37 minutes. En tout cas, Nakolinga, le sujet, il y a Liwa, il y a maman Miraye, ça, son homme, sa mère, copine, tout ça, une autre émission pour toper Sabatuma Kamo de Sengeli. Je sais pas. Pas de souci. Voilà. Donc, mesdames et messieurs, c'est par ici que Biso Tokolukamé tout tient en pause dans l'émission Oyo. Bozo Suko, deuxième numéro, il y a émission Oyo. Dans quelques temps, dans quelques minutes, Sol Mbemba, je te salue. Angelos Karouan. Ah, Sol Mbemba, Sol Mbemba, Sol Yabambemba. Madeleine Aketa, Vicky Moussa. La fille à papa, Vicky Moussa, on appelle ça au beauté. Nana, Namuni Mikolo, Maman Makiala Kumba, Maman Makiala Kumba. Pour nous commenter, oui. Maman Makiala Kumba, Maman Madeleine Aketa. Bambote la bino pe angwana. Yo salaki SO nini cagnotte pour notre anniversaire. Personne a réagi. Je suis le bureau de Kalelo.